ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Viva! Viva! Merci beaucoup. Toza na esengo ya komonana lelo na oyo tobengi messe politique. Awa toza na cadre ya association armée des bâtisseurs tshisekedistes. Armée des bâtisseurs tshisekedistes eza na ordre d'idée ya Tshisekedi oyo alobaka te mpo na intérêt ya parti na yo okoki kozwa oyo babengi initiative batunaka bakonzi te mpo na intérêt ya parti armée de bâtisseurs tshisekedistes eza association oyo il faut ezala na oyo babengi cheval de bataille ya kokende ko korécupérer ba brebis perdu peuple congolais viva porte na biso eza polele na yango lelo toza na bainvité je crois bien nasololaki toza na bainvité oyo lisolo ya les bâtisseurs etutaki bango bakointervenir armée de bâtisseurs moto akoki kokota ye moko comme individu mpe baassociation mpe ekoki kosafilie na kati ya armée de bâtisseurs tozolinga toloba eloko oyo To interdire na mutu kokende kosala ba comportement ya antivaleur, kozwa par exemple mbongo ya batu na kombo ya les bâtisseurs. Tozo interdire yango vraiment, ba comportement ya mabe. kokende kozwa ba engagement par rapport armée des bâtisseurs c'est pour aider le président toza oyo babengi bureau d'études à la base C'est bon. Armée des bâtisseurs, eza centre ya ba idée, eza bureau d'études à la base mpo tokoka koyeba kogere pouvoir oyo tomonela mpasi mpo tozwa peuple congolais viva na yango lelo tolingaki tosala messe politique na biso comme une conférence oyo tokosenga na baorateur baloba na langue oyo dans une langue vernaculaire donc langue oyo bato tu bakozala à l'aise ba se forcer toza na première orateur na biso ezali le combattant Neville Mukona Mukoma le combattant Neville Mukoma ye aza combattant ya South Afrique donc azalaka na Afrique du Sud ayokaki mpe lisolo na bino ya le bâtisseur azali beaucoup plus na domaine ya entrepreneuriat ye akodevelope na oyo babengi entrepreneuriat citoyen pourquoi tozosala eloko oyo mututu azoloba d'abord. Il doit y avoir développement. Mais pour développer ça là, on doit investir dans l'homme. Ba notion ya développement wana. Imbécile ako développer te. Ou un idiot. Donc il faut bayebiso ndenge nini yo okosala développement wana. Na vision ya prenez-vous en charge. Donc lelo ya komeka koloba pendant 20 minutes maximum sur l'entrepreneuriat citoyen. Dès que nazopesa parole, bobeteli ye quand même maboko. Bobeteli ye maboko s'il vous plaît. Lelo ezali na esengo makasi après près de 37 ans que UDPS ekomi na bokonzi. Eza malamu que UDPS ekomi na bokonzi après 37 ans, mais l'inquiétude que moi j'ai, c'est quoi? C'est pour bien des cas, omoni bandeko na biso balongo esika ebele, bauti ba poto, bauti ba mikili ebele, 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 ebele. Mutu nyonso aye na makanisi ke président apesa ye mosala. E na mituni mutuna, mosala oyo président fo apesa na mutu nyonso eza mosala oyo wapi? Or na ba pays ya sérieux ezali na mbula matadi te nde mutu apesaka bato misala. Mbula matadi ye rôle na ye ezali kobongisa banzela, ce qu'on appelle en français infrastructure. En fait que ba entrepreneur to ba investisseur baya que ba permettre ba jeunes bazwa misala. Na mokolo ya lelo, je vais bien souhaiter qu'on discute comme des amis. S'il y a une question, vraiment n'hésitez pas que o stopper nga, o tuna mutuna na yo. Comme pour na se présenter le sous pour na balami balé ndenge ndeko fils alobi. Nazali entrepreneur, nazali PDG ya société Africa Invest. Biso toza na Pretoria. Biso tosalaka entrepreneuriat na sens ya koluka ba investisseurs koya na bango na Afrique en général. Mais lokola tozali ba Congolais, biso ba initiateurs ya activité wana Afrique Invest ya entreprise wana, ba clients mingi toyaka na bango na Kinshasa, na Congo. Donc priorité na biso ezalaka nanu pays na biso. C'est parce que on peut pas kozwa investisseur mbala moko toke na ye te na Benin, na Mali. Or toyebi ke na mboka na biso makambo ya kosala pe eleki ebele. Banzela ya kotonga, bandaku, bekole ezali te, makambo nyonso wana. Mais souffrance na biso ezalaki moke na bakonzi na biso ya kala oyo oyo, bakonzi ya lukunia, bakonzi ya mitema mabe. Oyo ya boye na investisseur aye na mbongo na ye mopaya auti mosika apie confiance na Congo ke nakende koinvestisse kotya mbongo na ngai na Congo esunga ngai ke bandeko ya Congo mpe ke bazwa misala oyo ekoki koede ba jeunes 300, 400, 500 jeunes. Mais na surprise na biso souvent soki oye na investisseur awa boke na ye na ministère moko boye pour ne pas citer, okokoma kuna mokonzi ayebisi bino ke te, écoutez, vous on peut pas discuter avec vous ici au bureau. Si on peut prendre un rendez-vous au Grand Hôtel le soir à vingt et une heures, à vingt-deux heures, comme ça on va bien discuter. Alors, elle apesi bino rendez-vous wana ezali mpona kende koexige ya ye 30% avant asala ata likambo moke. Or, ba investisseurs ya sérieux, au moins que ba investisseurs oyo ya miyibi, oyo bayaka peut-être na projet ya alobi ke nake na projet pe ke na escroquer gouvernement congolais. Mais investisseur oyo ya sérieux, oyo azoya na makanisi ya ke atia mbongo na ye awa, ke etonga ba école, etonga ba nzela, il ne comprendra pas kozwa 30% ya mbongo oyo aluki na motoki na ye, ke apesa un ministre afin na bureau na ye climatisé à l'occasion de rien. Et ma contribution cet après-midi ici, na assistance oyo, ezali que si chacun de nous et biso nyonso ensemble, tokoki kozwa conscience. Omoni mikolo pays na biso eza attaqué, ti bato mosusu bazokende na ba TV5 koloba makambo ya il faut basala ba makambo ya mobulu mobulu, et de sorte que ba empêcher ba investisseurs que baya. Or c'est nous les jeunes, biso nde ba jeunes Okei classe, osilisi université. Mais officiellement, heure tokendaka université, ezalaka mpona tozala mpenza bato ya kokomaka te j'ai l'honneur de venir auprès de votre guise personnalité et tout et tout te. Soki oza na niveau ya licence, eza na niveau ya ke okomi mpe mutu capable ya okomi projet odeveloppe yango, otie yango mpe na misala, ozwi bandeko mibale misato ya mwa mayele basangani na yo, bopusi yango liboso. Nde babengi entrepreneuriat citoyen. Entrepreneuriat, il se peut que kombo wana entrepreneuriat ebimaka un moment que eleki kilo entrepreneur, entrepreneuriat. En fait, soki to traduire yango bien na lingala, eza seulement kobandisa likambo, kobandisa activité moko boye. C'est ce qu'on appelle entrepreneur. O entreprendre eloko moko boye ya sika. Comme likanisi ya ndeko na biso Fiston, ezali entrepreneuriat. Entrepreneuriat eza na ba domaine ebele. Mais pour ce qui nous fait pour bien de cause, c'est que on est empêché na mental na biso moko. Na mental na biso moko, tomilobelaka ke te likambo wana nga nakokoka te. Comme nga nazali mwana ya ministre te, comme nga nazali ndeko ya gouverneur te, kobandisa likambo mpe ekende ti na kosimba, c'est impossible. Mais je suis venu ce matin, cet après-midi ici, qui ensemble na motivé mpe bandeko bazali awa na makanisi ya kobandisa likambo moko ya sika, ke bamona ke ezali miracle te. Nakoki kopia exemple na ngai moko. Heure nazali kobanda likanisi oyo ya entrepreneuriat, eza na bato babandaki komona ngai lokola motu ezosala susu malamu te, bazotuna ozali na ba ambition moko très démesurée, mais nazwaki quand même risque wana. Nazwaki risque ya kobanda, okomi na lokasa ya papier Africa Invest, toza na investissement ABCD, faut tosala ti Nzambe asungi lelo tomaterialize yango, tozopusana yango moke moke. Donc on ne peut bien se réjouir avec ce mandat ici ya chef de l'État na biso ya sika, kaka soki moko moko na biso asombi likambo yango, asombi ke pouvoir oyo ekomi ya ngai, ekomi pouvoir na biso. C'est comme le voisin qui était ici tout à l'heure, il nous a parlé ya ke ezali makambo ya tribalisme te, ezali makambo ya ko se sentir te inférieur, ke ngai nazali moke, ngai nazali motu ya ekolo oyo te, ke moyen nabandisa likambo mpo na bato ke bayoka ngai ekozala te. Te, longola molimo ya complexe na kati na yo moko. On peut bien construire ce beau pays ici que soki biso nyonso tosangisi maboko, tosangisi makanisi, totie oyo ya biso nyonso ensemble na condition wana, et on peut relever le défi. Na Congo, l'activité entrepreneuriat ezali ebele, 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 alors ebele. Kondima na biso ezali tout simplement eke gouvernement na biso ya sika na mokonzi na biso ya sika oyo ya mayele na makanisi na ye ya bien na motema na ye ya bien nango, ki abongisa ba condition ya ke un jeune oyo akomi projet na ye, akomi admettons projet moko ya kosokola ba avenue, kobongisa ba avenue eza ebele na limete awa, kobongisa ba avenue wana. Des fois na bino mwa exemple ya moke, comment est-ce que les gens bakoki kobanda kokanisa na likanisi ya mwa entrepreneuriat. Tu n'as pas besoin de gros paquets te ke bapesi yo 1 million de dollars to 100 000 dollars, otie wana na seke te nalingi nabanda projet te, il me faut des moyens comme ça te. Kobanda projet esengi nanu kaka mutu na volonté. Soki oza na volonté na oyo ya bien, olamuki na ntongo ke ngai nazobanda likanisi ya ke nalingi namona ba avenue oyo ya limete ekoma soin, ekoma bien. Ozwi likanisi na yo, otie yango na se, ozwi bandeko mibale misato bosangani, otie makanisi na yo na se. Il y a une méthode qui est très facile que tu peux te faire des moyens sans que o recourir na mutu moko boye assister yo. Bandako eza na avenue oyo ezali combien de ndako? Bandako eza na avenue oyo ezali ebele. Okoki obandi na coin, ti na coin mosusu wana ozolokota ba sachet ya salite kaka oyo, ozolokota ba sachet olokoti ti na suka, okoti na chaque ndako, oluki contrat na mokolo ndako moko moko, opresente structure na yo, ke biso structure na biso kombo nango eza Y, tozali wana mpona kolongola salite na kati. Et bien sûr avec état ya droit oyo ya biso, oke na commune, ozwi autorisation na yo, olakisi mikanda na yo mpe ya entreprise na yo. Je crois que tellement que mutu nyonso alingi que pays na biso ebonga ekoma soin, Bakotia maboko na poche. Mais non, mundele wana akabeli biso te. Mindele wana heure oyo bango bayaka na makanisi na bango ya kosunga na biso na ba 1 million na bango. Ils viennent déjà si ba coopérer na ba ministre na ba excellence. C'est pour que ba pesa bango na contrepartie activité moko ya munene que nous les Congolais on pouvait bien ko s'occuper na, na projet wana tozwi mpe mbongo. Okomona mundele wana na projet na na 1 million na ye moke atie na se azwi biso 50 millions 100 millions ekei. Donc mutu na mutu na coin na ye ameka ko raisonner na projet nini akoki kokanisa na niveau na ye mpe ya vie. Il n'est pas dit que ne peut faire un projet qu'un licencié ou moto ake na ISC ake na IPC te. Mutu nyonso ozwaka likanisi ya moke. Je crois ata likambo oyo ndeko na ngai oti koloba awa ke eloko ebomi mpe pays oyo ezali trop de français. Ba français ya milayi et des fois les gens ne comprennent pas. Moi nazobisa mutu, écoute, moi je viens de commencer une activité, je suis un entrepreneur. Azomona yo oza mutu moko ya somo ya monene makasi. Or en réalité ezali kaka ke olingi koyebisa ye ke nauti kobanda mwa likanisi na ngai moko moke ke natia na se epusa ba Congolais mosusu te. Or soki mutu moko moko na niveau na ye, na coin na ye afandi na activité na ye, oza artiste, ozali mécanicien, oza un menuisier. Et comment est-ce que vous imaginez que toza na mboka oyo oyo banzete eutaka awa? Banzete plus ou moins 65% ya banzete ya mokili eutaka na forêt na biso. Mais soki boke na ba bureau nyonso ya mikonzi na biso awa na ville awa, okokutaka bakiti na bango eza bakiti euti na Chine. Koyeba ce qu'on peut faire et comment koaider mpe ba jeunes oyo baza na projet ba remettre biso totala ndenge nini on peut travailler ensemble na bango to intégrer bango na système na biso. Je vous remercie. ABT viva. Viva. Pourquoi on a dit ABT viva? C'est parce que naza na, na respect mingi, naza na respect mingi na combat oyo UDPS amena na mboka oyo, particulièrement ya ndeko na biso national fils Mukoko. Aza lisusu ya kopresente te. Nga na bandaki komituna mingi, mais mwana mobali oyo namonaki alobaka aza trop engagé, trop déterminé, abangaka te. Mais eloko nini ezala na kati ya mwana mobali? Mais ngai na se renseigner c'est qui il était. Nzambe asalaki ke nga na ye tozala na connexion parce que j'ai partagé vraiment ba idée na ye, combat na ye, ye na mosusu namoni aza awa te, le président ya Ligue des Jeunes Yves, que je salue en passant. Namonaki ke UDPS ezali pépinière moko monene ya ba haut cadre oyo bakoki kodiriger mboka na biso avec amour. Ba kasi nakosenga na bino nyonso eloko moko mpo na kosala makambo ya minene, c'est-à-dire entrepreneur. Eza moto abandi ntango mosusu na likanisi ya koloba te nalala pongi te, par jour na gagné ata 1500 francs, capital ne ekoma 6500. Alors likanisi wana etambusa mpe bomoi na ngai lelo. Ntango na ngai nayeba fils Mukoko wana aza na ye, Dieu fait arranger les choses. Mwasi oyo na bala alobi na ngai, mais ba ressources humaines, la population active, ndenge jeunesse eza boye, bato bazomilobela pourquoi armée des bâtisseurs. Tosolola na ye, alobi na ngai, ngai na kokende kuna te, ngai na kotravailler mpo na parti. Ngai na dit, tu es un bâtisseur. Alobi na kosala eloko moko ya malamu, abandi yango, bino moko bomoni impact ezopesa. Alali te, namonaka ye te kota présidence kuna lokola bato mingi namonaka na bacouloir wana. Ye aza na base mpona koréveiller bino, koréveiller biso, toyeba ke combat ya UDPS oyo esali au moins 36 ans eboti. non simplement ba, ba chômeurs volontaires, mais ce sont des personnes qui ont été exclues de la gestion de la chose publique. Mingi batanga, mingi baza na makasi ya kosala, mais baza na ba opportunité wana te parce qu'ils ont été exclus de la gestion de la chose publique. Même na ba projet, moi j'ai été un coordonnateur de projet à l'Union européenne ya modernisation ya finance publique en République démocratique du Congo. Mais eza ba institution mpo ozala wana il faut banome yo. Mais bino ba combattant nani akopesa bino opportunité wana mpo bosala soki boza na sillage ya pouvoir te? Lokola Nzambe alingi Congo, apesi bino, apesi biso nyonso UDPS pour que tozala na moko ya biso président Fatshi oyo mokili mobimba ba constate ke mboka yango esika babanda kozela bato bakufa, masasi ebetama, crise esalama pour empêcher ba entrepreneur baya na mboka, ba constate ke kimia moko oyo président Etienne Tshisekedi abaloba pongi ya bebe. Donc bato balali pongi, bavandi kimia, balobi totika ye asala, tomona oyo akoki kosala. Donc c'est taux élevé de chômage ndenge eza wana ekoki kozala faiblesse, mais ezali capital monene oyo UDPS eza nango. Pourquoi? Parce que les jeunes que je vois ici, Fatshi akozwa bato nyonso te na ba institution basala. Cependant na ba na structure financière ya l'État, il y a des interventions spéciales oyo ezalaka na dotation ya présidence de la République, primature, oyo ekoki kosala ke bomona baaction sociale parfois ya président de la République ou bien la première dame basalaka babiloko wana. Mais mpona kosunga bango, lokola babi armée des bâtisseurs, il faut que UDPS etelema na vision moko oyo oloba te ke tosi tozwi pouvoir, tocroise maboko, tozela to bien tobundaka na bango bazokombatre biso te. Véritable combat ya babâtisseur eza kolakisa ke enseignement oyo oyo feu Etienne Tshisekedi atikela UDPS, bana oyo ya UDPS ya armée des bâtisseurs, ndenge ndeko fils Mukoko aza koconduire yango, botika te. Chaque jour bobakisa na UDPS ba nouveaux membres, bobakisa na UDPS ba énergie nouvelle pour que développement ya mboka esalama. Mpe wana bapasoli yango, tomoni ndenge présidence ya parti as'incline na oyo UDPS ebengaka concept ya pyramide renversée. Alors c'est vous, c'est nous les oubliés qui constituons pyramide renversée wana. Nazopesa bino mosala, soni ezalaka te. Ngai nasilisi université na ngai na campus awa, nasala 10 ans année mpona kokóma licencié eza 5 ans, mais nasala 10 ans depuis nazwaka diplôme na 89, naye kobima na 1999 na université sans reprendre. Pourquoi? Parce que papa oyo tozalaka na ye, Mobutu, ezalaki kaka bafermeture, bafermeture, baannée blanche nde esalaki tosala 10 ans. Mais ntango nasilisi, mosala mpe eza te. Bandeko na ngai, nayebisi bino, natekaki makala ntango nabali ndeko ya fils mpo akoma beau frère na ngai, aza beau frère na ngai parce que mwasi na ngai aza moningani batanga. Ntango apesi ye kaka nkombo ya mboka, ye ye atali abi ah, abengi ye mpe na nkombo wana oyo ya bango ya jeunesse. Nabi mama olobaki ya solo, nateka makala. Mosala ya zoba ezalaka te. Zoba nde amonaka ke oyo ngai nakoki kosala te. Longola complexe, congolais, longola complexe. Naopesa kaka exemple moko: valorisation ya badéchet. Tala ndenge lelo bazobundana, bazokoka kutu kosala eloko moko te. Kimbuta bunde, amati, akiti, azomona neti baloga. Mais Union européenne, projet oyo ya Paru PIC oyo ebandaki kosala banani wana, c'était le coordonnateur là, c'était mon collègue, parce que nga mpe nazali na projet ya Union européenne. Il n'y avait même pas de magie, mais ville ezalaki propre. Kaka même principe wana, soki toduplike yango, tolobi bon, au lieu tosomba baengin ebele, tosomba bamachine. Toza na population na biso David, il est là, il est entrepreneur, il peut comprendre. On peut remplacer la machine par l'homme. Mais si il y a autant de jeunes qui sont dans le chômage, pourquoi acheter autant de machines au lieu de les aligner, de les motiver, de les booster pour basala musala oyo machine ekoka kosala? Initiative oyo ya armée des bâtisseurs, il faut etambwama, kokolisa yango makasi. Eza initiative moko ya ba entrepreneur. Un entrepreneur, c'est celui qui regarde la situation actuelle, amemi yango na niveau ya productivité 1, akomisi yango na 2, na 3, 4. Donc naza na esengo mingi ndenge boza attentionné na œuvre oyo ebimi na base, mpo bomona ke UDPS, pyramide renversée, ekufi te. Bato mosusu bakoloba non, bazwi pouvoir, parti wana ezwi pouvoir. Peut-être bozolota baprado telema lokola bomonaki na Palu. Bango mpe bazalaka na combat, mais après banani bazwi mosala, babosana na bien-être général ya population. Mais ezala bongo te mpo na UDPS. Tozala bato oyo tozosoutenir président na biso nyonso, de façon ke amona ke baenseignement oyo, sacrifice oyo UDPS endima eboti mbuma. Jeunesse ya UDPS azala jeunesse ya buzoba te, azala jeunesse moko intégré, recruté na kati ya armée des bâtisseurs. Eza ya bacombat ya ba ntango bayoka armée ou bien bacombattant, eza bato ya non violence, mais bato oyo bazotravailler pour que lobi. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité.